Bonjour bandeko balandi ya Gilmas, analysons la musique avec Gilmas. Eza makambo ya sika, mupepe ya sika. Esika naza ko décrire, naza ko détailler, naza ko lobela ba musiciens na ba œuvre na bango. Bandeko na ngai, tozomona trois chansons oyo eza ko percer na mitema ya bato, trois chansons ya trois artistes différents. Alors toza na chanson ya Love RS Innoss'B, toza na Entre deux ya Fally Ipupa oti kobima kala mingi te, à peu près 2 jours, 3 jours. Toza mpe na DL ya Héritier Watanabe. Trois chansons romantiques, mais avec bathèmes différentes. Eza kokota bato, en tout cas bato ebele baza kotindela nga message nameka koloba, kolobela bachanson wana, qui a donné le meilleur de lui à travers banzembo yango. Toyebi ke mutu na mutu aza na façon nano ya koyembela, mutu na mutu aza na mongongo na ye, barythme, bafaçon ya bainstrumentiste na bango eza mpe différent. Mais awa nazolingi nalobela message qui a frappé au terme de lyrics, de texte, qui a amené un beau texte entre bango mibale misato. Ekozala moins difficile parce que bango nyonso babeti barumba, bathème différente. Mais soki totali ya Fally Ipupa na Héritier Watanabe, banzembo na bango nyonso ezokende na bolingo. Innoss'B aza koyemba bolingo, mais bolingo moko eza un peu éducatif. Totala eloko moko oyo eza komarquer nga vraiment na makambo oyo nyonso, surtout soki toyoki lyrics ya nani, ya soki tokoti na lyrics ya Innoss'B par exemple, place ndenge aza aza nini, aza kolobela amour oyo ekoma exposé na réseaux sociaux. Oyo eza kaka amour te ya réseaux sociaux, ça joue sur tous les points, tous les plans social. Innoss'B, nzembo na ye ekɔtaki deeper, tout ekɔtaki na kati makasi na makambo ya fait social, ekozala na makambo ya foyer, ekozala makambo ya misala, mais il s'est focalisé, il nous a donné un message à travers juste amour. Mais so totali amour oyo aza koyembela, ndenge nsima ya bacaméra, baamour oyo baza na bato bazalaka nango nsima ya caméra na amour oyo bato bazalaka nango na liboso ya bacaméra, eza deux choses différentes. Ekozala moto aza kosouffrir na kati, mais liban nini, na liboso ya bacaméra azolakisa esengo, esengo, esengo. Donc azolobela bahypocrisie na souffrance oyo bato baza komona na bolingo oyo bato bazomona te libanda. Libanda toza komona superficiellement makambo ezoleka, mais la vérité, ntango bato bakoti na ndako, bakangi porte, eza na baréalité moko amère oyo même bainfluenceur baza kovivre na kati ya bolingo wana. Eza message nazwaki na message ya Innoss'B. Détail eza ebele, mais bino moko boyebi ke so tokoti na badétail ebele, tokokende mosika te. Soki boyoki nzembo mpe ya DL ya Héritier Watanabe, aza na ba Héritier Watanabe aza moto ayaka na baphilosophie na kati ya miziki na ye. Soki okomprendre yango bien te, okondima te. Mais soki okoti na kati ya miziki ya Héritier Watanabe mpo comprendre makambo na ye, il faut ozwa temps. En tout cas, il chante très bien, il expose baproblème na ye ya bolingo très bien. Ayebi kosala côté baclip mpe baimage na ezalaka ya bien. Ezala Fally, ezala Héritier, ezala Innoss'B, bango tu baimage qualité ezalaka bien. Alors ntango Héritier Watanabe azoloba bolingo na biso elengi, amour na biso tugu na neti biloko na ye toyembi, toyembaka yango souvent na film, protagoniste akufaka te. Pourquoi bolingo bolingi oboma moto na essence? Jamais notre lien est si fort qu'il durera des années, le pouvoir de l'amour nous unit à la mort. Alobi makambo ebele, toke kolakisa ke bolingo na bango eza makasi. Toke mpe na nini, côté Fally Ipupa, awa mpe aza na parole moko boye, azoloba bamakambo ebele. Fally mpe ayembi awa eza Héritier, awa eza Héritier mpe lisusu. Ah, awa nakokende kaka boye. Fally Ipupa eza nango facile kutu kozwa de Fally nini, Entre deux. So soki bolandi baparole ya Fally mpe introduction nango, bolingo oyo, bolingo ya ngai na yo, destination nango eza nde paradis. Tosalema po ete tokufa elongo, tovivre ensemble, amour. donc adécrire mpe amour na ye ke eza amour moko ya solo. Donc soki botali, boyoki thème ya Fally ya Entre deux na DL, eza bathème moko ya korenforcer bolingo, ya koexpliquer ke bolingo na bango eza vraiment ya solo, eza amour moko infini, amour moko nakoloba éternel. Bango mibale bamemi yango, mais mutu na mutu aza na façon amemeli. Héritier amemi yango na ndenge ya rumba, Fally ameki komema yango na ndenge ya ba R&B, na biloko moko ya bamusique moko urbaine, mais rumba ameki yango na nika rumba, mais amélanger. Bisika so tomeki kozwa trois personnes wana avec des chansons, mpo na ngai personnellement, bango tu, ezala Fally, ezala Héritier, na banzembo na bango mingi bameseni koyembela bolingo, amour ya, amour ya mwasi na mobali, biloko wana. Une chose oyo eza kodifférencier entre bango misato ya mpona Innoss'B, Innoss'B azokende kaka au-delà ya koloba nalingi yo, amour na biso kozala fort, mais Innoss'B aza capable ya kodénoncer même baréalité nuisible, baréalité amère oyo bato baza kovivre na kati ya foyer. Soki totali bien na ndenge ya kolobela rumba lelo, na koloba na expérience ya rumba, Fally na Héritier baza na expérience ya rumba makasi, baza kobeta yango avec, ozomona, avec précision. Innoss'B azomeka, mais oyo ntango tozolobela komeka, ce n'est plus komeka na niveau aza komemela biso rumba. En tout cas, Innoss'B aza parmi, ntango tozolobela sika barumba, barumba, barumba mene na Congo, Innoss'B, ngai personnellement, il fait partie ya barumba mene oyo baza kobeta rumba ya bien. Et puis soki boyoki message ya Innoss'B, en tout cas Innoss'B aza komema miziki. Miziki ya Innoss'B, ezala ya kobina, ezala ya slow, ezalaka toujours na message. Akopesa bino message, mais aza kobinisa bino. Imaginez-vous, nakoloba imaginez te, souvenez-vous na nzembo par exemple Maboko Milai, une chanson dansante, mais aza koaccuser bamiyibi, aza kodénoncer makambo ebele na kati ya nzembo. Nzembo lokola Meme, aza kodénoncer, mais aza kobinisa mpe bato. Lelo amour ya rs ya réseaux sociaux, bato baza koyemba yango ebele, bachallenge eza ebele makasi, mais le message eza na kati kuna eza message moko vrai, message réel par rapport à baamour oyo bato bayembaka, ezala ya Fally, ezala ya Héritier, ezalaka baamour moko ya imagination, bato baza koimaginer. Mais oyo Innoss'B ayembi, azoyemba amour réel na bafoyer ya kilelo oyo tozokende na 2027, tozokende lobi te 2026, lobilobi awa, lelo 2025. Amour oyo tokoloba ya réseaux sociaux, Innoss'B adétailler yango, alobi, alobeli bavérité ndenge ezalaka. Omona bato baza vraiment vrai, mais na kati kuna bato baza kosouffrir. Mais ya Fally, Héritier Watanabe, façon baza koyemba eza amour moko donc parfait, eza donc eza bazoyembela bamour moko avec perfection, mais Innoss'B ayembi amour moko boye avec des réalités. Alors mpo na nga, so balobi naloba nani apercer makasi, bango nyonso bayembi bien, mais côté batexte, côté texte, mpo na nga personnellement, je pense que Innoss'B a été au-delà ya komema eloko ya sika, parce que soki toyoki texte ya Fally, texte ya Héritier, c'est presque batexte koyoka mpe epai ya Koffi, bantu nyonso, ezala Wera, bango tu bayembaka presque même texte wana. Mais Innoss'B aza koya na touche moko exceptionnelle, une touche oyo bawera ba basimbaka te, ba Fally bazosimba te, ba JB, ezala ba Héritier bazosimba te na sens wana. Na banzembo misato wana, en tout cas Innoss'B a frappé fort. Innoss'B, même si ba, aza reconnu te comme un rumba man, aza moto ya Afro Congo, mais terrain oyo aza koya nango oyo eza terrain na ye te, terrain ya bambiaka lokola baKoffi ba, ba Olomide, terrain ya bambiaka lokola baFally, baHéritier Watanabe, mais Innoss'B aza koimposer, aza kooser koya na terrain wana, aza mpe koimposer nzembo. Nzembo ezokɔta pena mitema bato, nzembo ezokanga bato, baza koyemba yango, bato baza kose retrouver na banzembo na ye. En tout cas, aza moto ya kobetela maboko. Soki lelo balobaka bapesa motu trophée, soki par hasard bake kopesa trophée Fally na banzembo misato wana, soki ngai nde nazalaka Fally na grandeur, na kozala neti Kanye West, bapesa ye trophée, mais amonaki amériter trophée te, mais nani, Lil Wayne moto azali komériter trophée, akende kopesa Lil Wayne trophée na ye. Soki na minute oyo balobi bapesa Fally trophée ou bien Héritier Watanabe trophée mpo na banzembo ya rumba wana. Soki ngai naza Héritier ou bien Fally, nakozwa trophée mpe nakoloba: en tout cas, leki na biso oyo apercé, aza koprouver de quoi il est capable. Banzembo na ye vraiment eza komarquer. En tout cas, mpo na nga, namoni que c'est lui qui mérite les trophées. Mpo na nga, soki ezalaki nga baza kokabela bato batrophée, nakopesa trophée na Innoss'B, mpo nzembo na ye vraiment ekoti. Ezala Gaulois, ezala Warrior, ezala Spiritas, bango tu baza kose retrouver na nzembo wana na ndenge ya mabe te. En tout cas, analyse oyo namoni eza équitable mpo na nga. Na bato batunaki nga mituna mpo na banzembo misato wana, je pense que nzembo ya Innoss'B, Love RS, Innoss'B, il est parti au-delà de lui, il est parti au-delà na oyo bato bameseni koyoka na banzembo ya bolingo. Ezalaka toujours mwasi ya boyo to yo oboyi mwasi, ube mwasi ya triche, bolingo makasi, biloko ya ndenge wana. Mais Innoss'B asortir na épave wana, apesi biso eloko, apesi biso eloko. Mutu nyonso ayoki nzembo wana, mutu ata moko te akoloba il s'est passé na nzembo wana. Vraiment, Innoss'B, il a frappé, il nous a montré encore une fois qu'il est capable ya kobouleverser badonnées. Azolakisa qu'il est capable ya kozala parmi baoyo baza kozwa relève ya rumba, même si aza rumbiste te. Mais soki bolandi banzembo na ye, par exemple Top Modèle, de, Dernière Chance, eza na nzembo moko elekaki awa kala mingi te, ezalaki ayembelaki soki pasi ya mosaka. Banzembo wana, ntango Chantier, eza chantier moko, Chantier. Lelo bozoka nzembo lokola Love RS. En tout cas, ça dit beaucoup pour la carrière ya Innoss'B. Côté afro, afro Congo, aza tellement fort, mais côté rumba, ntango tozoka banzembo na ye mpe, vraiment, il ne se laisse pas derrière. Ntango aza koya na nini, na ba na nini, na nini, na nini, na place ya barumba, esika yebi ke bambiaka baza, aza koya na blague te. Ntango aza koposer nzembo, nzembo wana vraiment ezotikala nzembo oyo bato bakolobela pendant longtemps. Preuve eza ke ntango toyokaki nini, Dernière Chance, ndenge epesaki Top Modèle, bato balobelaki yango mingi. Lelo, on ne peut pas me contredire na nzembo oyo ya Love RS, ndenge eza kobeta, ndenge ezokɔta na mitema ya bato, ndenge bato baza kose retrouver na nzembo wana. Toyebi ke Fally, baHéritier Watanabe basala déjà banzembo ya trop ya grave grave, mais lelo na kilelo, nzembo ya Love RS vraiment eza kochapeauter banzembo wana nyonso. En tout cas, oyo amoni ke nalobi bien, otie baj'aime na yo. Soki oza na eloko ya koloba contre, otie mpe contre, parce que liloba na nga eza liloba ya sango te oyo il faut motu nyonso alobela kaka amen, mais napesi kaka selo ndenge nazotalela makambo. Bopartager, bocommenter, on est ensemble. Nga motu na bino Gilmas, à plus.